topesi bino mbote na kombo na Yesu, kimia na Yesu ezala susu ya koumela kati na mabota na bino. Bino bato bozwi occasion ya kolanda biso lelo na kati na mabota na émission na biso de la mort à la vie. Ya solo toza na esengo ya ko remercier bino na apport na bino pour na contribution ya émission na biso ekende liboso, apport na bino ya na kokuma ba lettre na kobenga biso na nzela ya téléphone. Nzambe ya pambola bino pe toza toujours na posta na bino pour na ko soutenir émission na biso. Bonsoir frère Bino. Bonsoir maman. Toza na esengo koyamba on émission na biso lelo. Nzambe na esengo mingi. Otala kati na Yesu mwasa kitoko zo yambanga. Nzambe azwa lokumu mpona yango nyonso. Ya solo na lina tu na papa avant on se présenter, avant que bato nyonso bayeba yo titre ya nzembo otokolanda. Ezali Nzambe ya komba. Nzambe ya komba. Omoni koya kati na Yesu faut pas que tozaka ba ingrat. Tant nazobela Nzambe ya komba mpona moni Nzambe wana face à face. Awa na wasa publicité ya motu moko te. Témoignage ya la bosolo. Nzambe ya komba spirituel yango nde bikisinga. Yango na yembaki Nzambe ya komba. Merci papa. Na émission na biso lelo na ebité oye kotata la Yesu masika yo ko témoigner monene na Nzambe na bomo na yo. Yango wana tosengi na yo opesa biso ba détails nyonso po to ba na kozala édifier na nzela na yo na kombo na Yesu masika. Gloire à l'Éternel. Maman koya na ngai kati na Yesu ezaki lokola aventure. Yango Bible dit ba penser na biso eza ba penser ya Nzambe te. Ezaki mokolo moko boye na palais du peuple. Ezaki Zaiko 18 ans. Alors nazalaki parmi bakambi pe ya Zaiko. Alors programme oyo esalamaki na palais du peuple wana ngai nasepelaki na moto. Lokola nazalaki moto ya kanda mingi lion azalaki kati na nga natombukaki nabaluki na nsima rido nafukami labi na Nzambe na ngai Nzambe na kosala susu mosala oyo te sunga ngai nasalela ye. Alors soki otangi kati na Deutéronome 21 kati na Deutéronome 21 Deutéronome 23, 21, je crois. La Bible nous dit. Bible la Bisso. Attends, c'est 21, 23. 21, 23. Et il dit que tout ça zardé, il y a pour ça la promesse mon pas dans Nzambe. Donc ça promesse moi pas dans Nzambe parce que sur cette promesse c'est pas dans Nzambe, ce qu'on respecter en côté. Ce qu'on respecter en côté, Nzambe wana akozoyo en charge. Balobi awa, si tu fais un vœu à l'Éternel ton Dieu, tu ne tarderas point à l'accomplir, car l'Éternel ton Dieu t'en demandera compte et tu te chargerais d'un péché. Alors tant on a dans Nzambe asunga ngai que nasala sala ya musique na kosala te ngai moko ne respectaki yango te. Tant on a respecté yango te, un mois après nazoki contrat moko yaki fana kende na Belgique na bosana yaki na prometaki Nzambe loko na ke Belgique. Tant na komi na Belgique bo na mission bakimi na bango penga batiki nga nakuta na mokonzi moko mboka na biso asomenga beso. Nazube sima na yera mo awa na salle orchestre ka concert le biso na beta inter ben sima ici moto tant na yebi Yesu lelo na yebi ata musu job ben sima ici moto 4 mois après maman nanga kufi 3 mois après petit on nanga o ala nanga akufi faut que je la pillage 2 mois après nga moko nazali komela cigarette te masanga na yebi yango te naye komi retrouver naki na tuberculose nakomaki na tuberculose nakoti hôpital asalaki 1 mois na hôpital tikokota nango hôpital yaki ndenge nini lelo nakwei malade jour nakwei malade nayaki na fièvre
nakie na hôpital nakie na hôpital nakoti hôpital nakomi na malaria deuxième jour troisième jour ekomi fièvre typhoïde quatrième jour ekomi tuberculose basi nazwiki la tuberculose durant 30 jours durant 30 jours 30e jour nabimi santé ekomaki bien bon un ami ayepa na nga abinanga bon ndeko mama nakufaki omoni ke oza badifficulté mingi kende opema camarade na nga wana futenga billet futenga appartement na Belgique nakei kopema na Belgique durant un mois au lieu nazwa discernement na promesse nasalaki na nzambe nabusa ye na nga kopema na kende kopema kuna na balosala na nga banzema ya mokili kaka nasali banzema mokili naluki producteur na mona na kate nasali 6 mois na poto producteur na mona na kate maman un jour comme ça navandi kaka na ndako nga moko banzambe so aboki file na ye ezelo ko mosusu nalamuka na tona mwana nzoto nanga mobimba ekomi babuto ebinga nzoto mobimba omoni lisolo oyo akopesa na ntango likambo oyo kosalamako ntango moto na kati ya ascenseur akangi na ascenseur aza ye moko na kati mama babuto ebinga na nzoto alors nase décide nga bi non nakepa ya médecin basalanga baexamen nazalaki na Paris soki nazongi Nancy basalanga baexamen bakosalanga baexamen c'était le 23 décembre il fallait nazwa baexamen yango nazwa réponse yango le 24 olinga nanga ozwa réponse yango natindi petit frère nanga ozwa réponse petit frère nanga ake azwi réponse aye nango alobi nanga eza sida aletoke epai ya médecin mais docteur alobi abi nanga abi iso basala bakotanga na radio bakotinga na radio bateli bapumo nanga bapumo nanga ebi bagangrien médecin alobi nanga mpenza polele là où tu es dans 3 jours il faut kufa botala sikoyo malamu okufa oyebi te ozokufa bayebi so dans 3 jours ozokufa alors médecin ngo alobi nanga ke il faut ozala hospitalisé abengi na hôpital mpo baréserve chambre mpo na nga abengi bapolicier de peur ke nakima kocontamine bato mosusu nalobi na médecin ngai bon problème ya te nazonga nano na ndako nase préparé bongo na ya kobima na bimi nakepa petit frère na nga bapolicier baye na basapeur pompier baye kolanda nga mais oyo ya nzambe ezaka ya nzambe bapolicier bakoti na ndako nga nakoti kaka na nsima kanape bakoti bafuye ndako bamoni nga te babimi bake nde babimi bake nga na bimi nakimi Nancy nakei na Paris entre temps nabengi ndeko na nga moko aza na mboka moko quelque part responsable moko boye babi na ye balobi naza na sida miso na kokufa avant na kokufa na kopréféré nake na koluka elongi ya nzambe na Kisasa le moment mbala moko esprit moko ekoti kati na ngai elobi na nga entre en prière nabe na prier te nakoti prier nasali prier na molai te nalobi na nzambe nga bi Seigneur famille na ngai nalesaka bango na mbongo ya muziki nga natangi mingi te par la grâce de Dieu nzambe asali nga oyo nazalaki mais nzambe natangi na bible bapromese eza ebele me nga na kopesaka promese moko j'abandonne tout pour toi Seigneur soko obikisi nga partout na okende matatoloka kombo na yo alors na mbala oyo naye korespecte promese na nga tala pesi promese wana nzambe na mabongiseli na ye kaka na butu wana deuxième jour asalaki 3 jours ya prière deuxième jour nzambe azolakisa ngai omoni sale moko monene bakaboli yango bitati mibale kote moko boye yaki polyclinique bakisi ebele kote mosusu bamama bazosala adoration bamama ebele bakosamba soko mama moko ayi kobenga nga abi nanga meto papa moko aleki awa azoluka yo alati costume ya pembe papa ngo mondele soko nakoti nalandi na sale wana polyclinique nakoluka tatango namona bakisi nyonso na polyclinique wana elimo soko nazongi lokola naki moto akana kokangela mama wana me moto yango ake azwi bakisi nango ake nango wapi natala sikoyo moto yango babi abimi libanda
mutango abimi libanda tant mutango abimi libanda nalanda mutango la percevoir na musika Renault 4 moko ya pembe. Alors Renault 4 ya pembe na kati ya Renault 4 wana na moi mundele mona mande fati costume ya pembe na bali ko s'approcher na Renault 4 wana patango ata on a na poto ben suma nga awa atika ke mona maboko ya pasteur Soni Kafuta durant 6 mois. Nako pembe na moi mundele ngo suka bongo na ko pasteur Soni Kafuta naki na discernement te que bakisi wanenge limwe nzamba lobi na tena na nzela ya Yesu. Seigneur a facilité ma communauté bien nga eye na ju avion na zongi na Kisasa. C'était un jeudi à 19h45. Na kiti na Suisse. Na kiti na komi na ndako na Matongi. Eloko le boso na senga ki na batu. Na tu na lupango bi boza na radio cassette. Bailinga radio cassette. Après na tu ni bulu ke ngai band moko ya Nzambe. Bailinga band ya frère Ntsakila. Alors Nzemba liboso na beta na bongo ina ngai. Yanga ina Yesu nanga, yanga ina Yesu nanga. Moto akota te. Alors tant na beta ngo, na beta ngo makasi. Batu nyonso lupango. Bamoleki moto akendaki na basaiko. Azungi akomi kotia banzengo wana. Likambo nini? Pona ba bamoleki ndiri na simbaka kisi, hein? Siko ebeti ngai. Alors nazo bana na moto teke. Likambo yali. Mama kaka mikolo wana pasteur mona solo na ngana ite. Pasteur moka ye aki na prière. Abina nga frère, oyibi nga tenga pana yebiote. Nzamba tinga na ndako na yo. Na ko sa retraite ya 2 semaines. Na lobi loni. Abino. Alobina kana ya kota retraite awa. Pasteur otokola la biso mbaye na chambre. Ngana ola na mbetu. Yazola na se na moquette ko chambre yaki na yaki tapise na se. Zola na se. Alors tant pasteur azo sambela. Azo balika mususu te. Azo bengana démon ya sida. Na posé question ga ngala yé na nga lobi. Mais pasteur nga sonya ite na sonya ye. To sali 2 semaines à pasteur wana. Tant 2 semaines pour qui pasteur a dit nga alalaki. Alo amona kinza balakisi avion moke kiti ngala kufi corps na ngeye. Siko to ba misi cercueil na ngala avion. Amoni mutu moka ya foli cercueil. Alobi na yale bimisa mutu abimisa na ta cercueil. Alors nzamba tinega bi kende kota bondele ba mutu wana. Mama pasteur asali pasteur ngoli pasteur Zakari. Asali 2 semaines pas là. Abimaki un dimanche. Lundi pasteur Moussousa yé comment naye Albert Ekwake. Aye pour ça 2 semaines pas là. Naye bi été. Tout ça les prières na pasteur wana bon. Ngana yeba na prière. Hein? Ba on baza ko gêner, ngala ko gêner. Ba pasteur ba sambeli epai na ngai. Ti mbala liboso ba ko passer ngai la délivrance. On va passer la délivrance. Vraiment paix, joie et koti katinanga, peur elongwe, doute elongwe katinanga. Alors, à partir de là, moi, je suis un peu de temps, je suis petit moko mone Odilon, aye kozwanga, amemanga l'église sans précieux, pas pasteur Bosco. Tant qu'on a qui la passe l'église sans précieux, pas pasteur Bosco, la kunu kosambe la kuna. Dans mon sambe la kuna, naye kukutana mama, moi c'est dango ya sikolo, tobani na sikolo. Kuna va pasteur Bosco. Tukutana ngoto zango progresser. Bon kuna naye koleki kondima Yesu. Naye kukutana ndeko moko boye, comme naye Gérard Poto. Gérard Poto a invité ngai na ministère de combat spirituel. C'était un jeudi. Nakena parc, quand nakena parc, nakokuta na enseignement moko bateyaki ngai kuna. Thème nango ezalaki le loup dans la bergerie. Enseignant wana tango atei,
naye komona ndenge nini momunda kokota na kati na ndako na yo kobanda kodétruire liboso biloko ya ndako mpe akoki kosuka na yo moto abomi yo taloki mateya wana ngapi en tout cas makambo ya serio ezali awa pa nzambe asala kati na motu soki yo moko ofungoli motema mpona koyamba mateya mama nabandi kozwa mateya ezaki jeudi dimanche wana on dirait batemba aza kopesa ezaki mpo na nga mama olanga ye koteya sur la crainte de l'éternel mama ngai nazalaki écobiste ya kosakana te omoi liboso bateyi nga le loup dans la bergerie enseignement mibale bateyi nga la crainte de l'éternel kobanga nzambe alors nakomi kobanga nzambe ndenge moko lundi nake komikomisa na fermissement tanake bakomisi kaka na fermissement mama nabosani kibino soki oyepa nzambe mingi nakoteya baninga soki oyepa ya nzambe eza lokola bebe bamona yo zoba mpo na yesu wana soki okoli nzambe akofuta yo mama nga ndeko na yo durant 6 ans nafingami natamboli na makolo nakoti na fulafula nakoti taxibus nazangi sapato ya kolata ngai na bosi na ngai alors tolandi mateya ya ministère ya combat spirituel à la lettre lipambola liboso nzambe asalaki biso mpo ete tovanda kati na fornication te nzambe anapesaki biso mbongo ya liboso kobala na ngai na mwasi na ngai me ntango wana mwa peur ezalaki ke nabiki oyo nabiki te tokosisa promotion na biso tosisi bafermissement na biso efai tokota sikoyo retraite tosala 7 jours tokota 7 jours nzambe akopesa ngai confirmation ya guérison na ngai na manière nini na okende kozala examen ou bien nzambe alobi na biso crois en Jésus tu seras sauvé nga na kosola na yesu na ngai parce natalangi moto ya mokili ndenge bazali koseka nga mama nde nakufa nalobi nzambe ya solo soki obikisi nga lakisa ngai test kopesa ngo mpana nga te lakisa ngo mpa mwasi na nga me ntango nasengi nzambe nayebisi mwasi na ngai eloko te na ntongo tolabongi mwasi na ngai yebisi nga tala nzambe alakisi nga boye deuxième test nakepa ya nasali priere na bi mama na ngai yebaki na nga te nabi nzambe mama wana soki ayebi ngai so nakepa na ye ayebi nga te mokolo liboso nakokende epa na ye ayamba nga mpe tosala mariage nga na mwasi na nga nake esalami ndenge wana mpo nga naza moto ya tembe na persévérer makasi mama kolandaka bapriere na bapriere naya kota priere ya 14 jours priere ya 14 jours nakoti nzambe aye kolakisa ngai makambo mingi oyo nakoepargne bino mpona koloba ngo awa mpo naza na besoin mpe bandeko na nga mingi baya kati na losambo nzambe aye kopesa ngai état d'âme ya moko na moko ya famille na nga nzambe aye kolakisa ngai source ya maladie na ngai nayaki musicien je couchais avec n'importe qui mais nazali quand même kose contrôler ntango ngai balobi naza na sida nabandi komituna me mwasi nini yanga akufa namoni te alobi na nzambe nga bilakisa ngai source oyo ezali nini pusi quand même moni so nzete ezokola atokati bitapi nango mais loko oderasine yango nano te okati bitapi à la fin obota nango kaka nzambe aye kolakisa ngai esika nini kufa wana eutaki omoni tobotaka bana biso mwa papa baparole nde tobebisaka bana na biso surtout eloko oyo oboti mwana mama epai mosusu ye epai mosusu eza mpasi mingi ntango nazalaki nanga na balabala nabotaka mwana moko ya mobali na sor moko ya moluba atindaka mwana ngo na mboka na bango ntango mwana zongi nzoka nde mwana basa abemisaki tana koti jeune nanga 14 jours nzambe aye korevele nga sida oyo ozali nango eza sida moko diabolique Dieu m'a montré comment nazwaki yango
na koti prière na nzambe na ngai nalingi te ngana tuna moto olobi na ngai ya pesaki ngai nalingi yo moko ye aye pa na ngai aya koyebisa ngai ndeko na ngai na koti prière vraiment yanga nzambe alobaka chaque fois il faut kokanisa premier amour na yo pa na ye na koti prière mbala wana nasali siko 21 jours nabimaki un dimanche lundi matin moto asalaki mosala wana aye koyebisa ngai abi na ngai tala napesaki yo sida ndenge ozali kotika baslip na salle de bain na injectaki yango na kati na slip na yo ma elimbisa ngai nakoti mabondeli lisusu mingi mpona kolongola peur kati na ngai na doute nakoki kotanga koma moto yango te mpona aza na besoin na ye mpe aya kati na yesu mpona si natangi komoni na batémoignage mingi bamboka nakendaka nabengi ye na yesu alingi mutu makasi alingi te me lelo oyo quand même asa asali pa kati na yesu me nzambe efa aloba na nga ke ya solo akomi délivre moto yango ezali mwana na oyo akendaki ubie eza moto mosusu ndenge eza mwana na nga oza na ye ensemble ou bien aza non naza na ensemble te na ordre ya seigneur alobi na ngai ke ifo azala na libanda na ngai aza pa mama na ye me bato nyonso tu oyo balandelaka ye nasolaka na bango puis aza mwana na nga so azalaki na ba 5 ans 10 ans oyo eza eloko mosusu baza dia majeur pembeni na nga ezali très dangereux c'est-à-dire que diable aza très malin kokozala distraction moko boye diable akoki koopere bazali mwana nga na boya bate nalimbisa ye nalimbisa partout nakendaka kosala témoignage na nga nalobana bandimi basambela mingi mpo na ye mais nazali na assurance que nzambe wana kosala mpona kati na bible alobi na biso ke tu seras sauvé toi et ta famille mwana wana na famille na nga so tobi tozonga mwa nsima tozongi mwa nsima na mosala osalaki ya musique parce que ntango oye kose rendre compte selon résultat ya médecin na poto balobaki toza na sida mais sikoyo ntango tozongi so nsima na musique ozalaki na orchestre moko eyebanaki yo mpe musicien kati